Liteya kanda, liteya kanda. Mukwa tombolo. Balobi père spirituel ya bagolois. Bangunia, eh. Bandoki, bayini, bon. Basambwe. Eh, ngai. Minute oyo disque d'or. Bon, eh. Makambo ya disque d'or. Balobi Didier Sombo petit Jésus bana Yoville boyebi. Bana Yoville tombe. Tombe. Na ndenge aliseki te. Patron Costa Couleur azolanda yo. Ah, le patron Costa Couleur. Toye siko esengelaki. Il était comment César Pachoti? Yango eloboko ya Nzambe. Ba Gaulois. Émission ezoya kala mingi te na liteya kanda. Bientôt père spirituel ya ba Gaulois. Ba Gaulois tout botelema. Je confirme avec Ba Gaulois bosepela. Eh, ba Esengo eye. Ba Gaulois liteya. Liteya balobi. Flèche aller eza accompagné na oyo ya retour. Flèche na aller, flèche na retour. Bon. Ouais. Ngaye liteya oyo liteya. Liteya, liteya. Ah, ngaye. Les bienvenus pa ba Gaulois. Te oyo eza idéologie ya bagaulois, bagaulois enkai ye bana Kisasa, bana mokili mobimba, mbote na bino, bana Afrique du Sud, bana Tanzania, Zambia, Kenya, bana Namibie, bana o Cameroun. Napesi mbota trop na bani oyo batalaka biso, bana Luanda di, bana Sefa Brazzaville. Nabosani bino te, boyebi ndenge nini topachaka di TV moko bato ebele. Très cher fidèle, cette émission, je vais recevoir Liteya Kanda, père spirituel ya bagaulois. Balobi mikolo tokotika tan te, tokotika tan te, tokobelela ye ngai ye Ferre Gola abeli ya trophée di avec cérémonie. Tokopalola yango awa na Liteya Kanda, mpo Liteya Kanda namoni déjà bachampagne, biloko ebele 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 ebele. Liteya Kanda, fête na fête na palais na ye. Comprendre que toza kosala émission na kati ya parcelle ya Liteya Kanda. Ye Liteya Kanda zwa parcelle, combien de locataires, zwa voiture ngai ye bayuma bavida kala di. Donc bandeko na ngai ya Kine, boyebi ke le bogard de la presse par rapport ya idéologie, boyebi ndenge nini topachaka. Laskoni Mbunza nazo lelo ya danger. Émission ekozala na Liteya Kanda di de kutu te, tokosala émission mama na émission Laskoni Mbunza le di padre. Mais avant Liteya Kanda kota, botika na avance staff po émission na kotikala na ngai. Liteya Kanda asakana na biso, asakana na bagaulois, asepesa bagaulois di bagaulois ya Afrique du Sud. Nazokolela bino ya danger, bobatelela biso Ferre. Lelo Ferre Gola kozala en plein studio mpo aza na mobange na featuring na moko ayembaka danger na kati ya Sudaf. Wana eza information vrai. Ferre akei masano te, akei tourisme te, akei mpo na bafoto te. Ferre akei mpo na bafoto te. Ferre akei kosala mosala mpo na Kongo esepela di. Donc lelo akozala en plein studio, akozala en plein studio na mama na chanteur numéro 1 ya Afrique du Sud. Tokosolola yango na Liteya Kanda, mpo ebele ya bamisa bakendaka batourna me bakei bafoto, batemi na banini oyo bafoto batie na bapage. Ferre azosala mosala mpo Kongo esepela. Donc mbota trop na Naisha mwana Muswahili, bambota trop. Nazolelo ya danger Dardel Ngubu di, Dardel Ngubu vrai chéri, nazolelo ya danger. Napesi mbota trop na Gene Bola mokonzi Nzambe mve yo oyebi. Bambota trop na bato tu batalaka ngai. Napesi mbota trop na César Pachoti, yo oyebi déjà kutu e ngai César Pachote. Napesi mbota trop di teva moko bato ebele epa Jérémi Ndongala irlandais. Oyebi Jérémi Ndongala irlandais ndenge tosololaka. Lelo eleka kutu te, lelo eleka kutu te, mpo oyebi kapepa kufa mpo na soni. Liteya kota kaka, kota kota kaka. Liteya mposa loba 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 mama liteya, disque d'or, disque d'or, disque d'or. Bien biloko ba bien biloko ba chef coutumier. Liteya, liteya, liteya kuna ozotala nini? Ozotala nini? Information nini balobi kuna? Jésus asepelisi biso. Jésus aza Jésus. Nayebisaki yo, nayebisaki yo liteya, makambo ebandi, makambo ebandi liteya. Mwana Nzambe baniokolaki ye. Bon. Mwana Nzambe babetaki ye fimbu. Bon. Mwana Nzambe balatisaki ye ekoti ya nzube na motu. Ah oui. Mwana Nzambe bamemisaki ye croix, bamemisi ye croix ya kilo. Amemi. Amemi croix. Azopikle na yango. Azopikle na yango. Azoya nango ti Kongo. Azoya nango ti Kongo. Mwana Nzambe bon. babetaki ye basete. Bon. Mwana Nzambe bafinga ye na batv. Bafinga ye na batv, babwakeli ye soi, bamelela ye bachampagne na moment ya pasi. Napesi na bagaulois nyonso mbote. Tata pambola bino. Bolo, ah, bolamuka. Non, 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 non. Non, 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 tokomi te. Trophée oyo ezomérite moko mobima basepela. Ah, naloba ata maloba na ye. Loba. Ah, Jésus de Nias. Ah, mais quelquefois, États-Unis, mais quelquefois le malheur est bon. Bon. Ah, mais quelquefois le malheur est bon. Ah, souffrance Bon. Elakisi ye bavrai identité ya bato. Namoni baye balingaka nga. Voilà. Namoni mpe baye bayina nga. Bayinaka, Gola voilà. likunia bafiti. Bamasta bafiti kutu te. Bamasta. Bamasta likuna bamasta. Ah. Ah. Liteya. Ah, non, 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 non. Liteya, liteya. Bagolwa baza na nga boye. Bon. Bajaloux bamela bachampagne. Bon. Ekosimba te. Ekosimba to. Ah, ah, non, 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 non. Ah, Nzambe na ngai. Liteya, liteya leli. Ah, non, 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 non. Ah, liteya, liteya alobi babombelaki ye vie. Ah, non, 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 non. Cameraman, sois bien, sois bien. Zela. Liteya. Zela. Eh, eh. Ah, Jésus de Nias, imitateur ya Jésus de Nazareth, yango bazoluka nga mpona ekulusu, ndenge mama Maria na ekulusu alelaki ye, ndenge bamama balelaki ye na ah, na cité Betel epai ya pasteur Moïse Mbiye. Babondelaki. Ata aza na nzala, lia ngombe mobimba, meluta potopoto, liberté ekotondisa ye. Lelo na expérimente yango, ye pinzeli ya inoso na prison, na boloko, l'équipe ata bamataki mangengenge. Ah. Prions pour les Stali. Ah. Le padre, liteya. Bayini nanga balukaka nini? Twi twi. Bagale. Fere sala nini? Twi twi. Tozoluka bango, bazoluka nzela matanga ebongo. Makambo. Ah, ebongo ponge makasi, lisolo nini bako bakobeta? Kabola lisolo. Ah, prison ekangaki nzoto kasi molimo te. Lelo totia na maloba na ye, nabimi ezanga pasunia setoma kokama te. Yebisa bagolo basepela, bafitol bamidiembika tambi. Bon. Ezanga pasuria setoma kokamwa te. Yebisa bagolo basepela, bafitol bamidiembika tambi. Liteya, Ferre Gola na trophée na maboko na kati ya Sudaf, nakoya église, bible, makambo Te. eza ebele. Mwana Nzambe aza mwana Nzambe moko tombolo. Bon. Tata, pambola baye nyonso oyo bapesaka biso confiance, oyo balingaka biso, oyo mpe basepelaka na mosala na biso, mpe baoyo basepelaka nango te. Etali biso te na baoyo basepelaka nango te. Etali biso te. Biso Camarade Simba. Yaka, yaka. Voilà, donc oza libre, oza libre. Bagola basepelaka nango kaka boye. Lite ya kanda, succès koleka. Tala. Sina bitabe na mboka. Nakɔta prison. Bon, oh. Nayebi mpasi ya prison. Si. Nalala na prison, prison moko te. Omoni oyo ekomeli Jésus de Nuance le Padre, oyo ekomelaka ye, nga mpe ekomelaka ngai. Nakɔta prison ya mindele na Belgique, nakɔta mpe prison ya bato mwindu awa na Makala. Oyo oyokaka Makala eza Makala. toke kosala Makala, Na otya na Selembao. basaki. Pena ndo na Selembao. Nakɔta Makala. Ah, Mokili eza mabe. Mokili. Jésus de Nuance, pardon, na yovir bino bato boza na le Padre kuna, bobatela biso ye, toza na posa na ye. Didier Chombo, petit Jésus, Didier message Chombo, eza mpo na petit yo. Jésus, wana eza charge na yo. Encadré Didier bien. Chombo, petit Jésus. Bango na Shagi Musao, Shagi Musao. Shagi Musao. Nazo lelo a danger. Tata, pambola yo. Deux fois te. Te. Wana eza message mpo na Afrique du Omoni Sud. makambo. Babatelelaka biso nanu Ferre. Babatelela biso nanu ye. Nazoba makambo oyo na émotion. Bon. Émotion eza makasi. Biso toza bachrétien, tolobaka soki souffrance ekomi koya makasi, C'est c'est que bénédiction eza liboso. Si, si. Étape oyo aleki nango eza étape ya bénédiction. Voilà. Yango nayebi so lelo tokoloba mingi te. Lelo eza feti. Feti. Kolia, komela. Eza gratuit. Moto ameli champagne mpo na pasi na Ya yo, moninga, voilà. mpo na pasi na yo, ebongo lelo yo gagner, omela te. Ah, Golwa bagola. nyonso toya na mposa bavideo, botie nzembo ya le Padre, bozomela champagne, botindela biso na baTikTok. Donc liteya, bagola bazo kotala yo. Fanta Fofona, mama présidente, pesa numéro ya telefone mpe Orange Money mpe na mikili ezalaka, Mpesa mpe na mikili ezalaka. Plus 243 89 78 37 29. Wana eza M-Pesa. Ewumela te, wana Tigo, Orange Money. 0089 78 37 29. Voilà. Plus 243 89 78 37 29. Voilà. Oza véritable Gaulois, tina monga champagne. Champagne. Liteya Kanda azopasola. Bagaulois botina monga champagne. Action de grâce mpe ekipaka monta te. Ouais, oui. Oyo nyonso oza nango tinda. Tinda. Maboza mpe na mokili ezalaka. Ah. Mais en vous envoyant, en allant, en partageant les vidéos de Ferre Gola sur sa chaîne YouTube. Balobi boye. Bon. C'est le pasteur Liteya Kanda, frappe na le frappe na retour. Bon. Goldberg ya YouTube. Goldberg ya Mama eyaka boye. Wana signifie pas ya Mark House. Bon, Kim Jong Un. Kim Jong Un. Mokonzi ya balobi Corée du Sud, hein, Corée du Sud. Corée du Sud. Wana Mark House nda signé. Bon. Parce que ye pasa moko ya ba youtubeur. Bon, C'est-à-dire, wana millionnaire. A confirmé que Liteya Kanda Goldberg ya YouTube. Hey! Azobeta ba analyste. Hey! Ba analyste bazokoya Bapanzani na bango kao. Munoko supu akimi te. Hey, ya kimie. Munoko supu akimi te. Akimie. Tena akimi te. Akimie. Mutali bumu. Akimi mutalika. Mutali bumu. Akimi. Akimi te. Akimi. Museleke te nyama kolia te. Oh, petit wana. Akimi te. Petit wana autaki Afrique du Sud mikolo namoni akomi mbwanga na il paraît. Mais yaka nanu boye tobeta masolo ya disque. Tokobeta masolo ya disque. Disque tokokota kote wana po fo Ok. pasola bango kaka comme Ah non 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 non. Bon. Liteya. Ah! Liteya. Ouais. Tosala mwa analyse mwa ndambo. Tosala ko Ferre Gola azalaki na prison. Prison. Abimi aye na Congo bayambi ye neti roi. Bayini bazwaki prison lokola histoire ya mabe. Mais na préparation ya Nzambe, véritable histoire. Oh. Continue. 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 Lelo masese okokima awa moko Yoka ya ba bolo. plan. Donc tolobaka ezalaki université. Eza université ya sagesse, Ok. intelligence. Po amata. Un véritable mobali. Soki okoti prison okuta na baexpérience mosusu. Ça c'est vrai. Okuta na bato ya ndenge na ndenge. Voilà. Bato bayebaka te prison eza tour de Babel. Ok. Eza place oyo okuta na bikolo nyonso. Et surtout ya poto. Surtout te ya awa okuta na bikolo nyonso. Ya poto sikoyo okokutana na bato ya bapays nyonso. Voilà. Okozwa ndenge aza boye Jésus de Nies na minute oyo. Aza na mayele ya bapakistanais. Bon. Soki oye na ndenge ya bapakistanais Aza wana. anyati yo. Voilà. Aza na mayele ya baindien. Voilà. Soki mpo akutanaki na baindien na Na kati ya prison. prison, voilà. Aza na mayele ya babelge, Ok. ya bafrançais, ya baaméricain, Voilà. ya bato ya ndenge na ndenge ntango bazokanga bazotya bango wapi? Na Na prison. prison. Donc tolobaka aza béton. Aza béton ya liseki te. Du béton. Ah, Jésus Le de padre. Nias, le padre béton. Koya na ye toyambi ye neti roi namonaki mobilisation surtout yo na ntango awa oza dégâts. Mama na population na Liteya Kanda kaka. Bosolo na Ansiluzolo te. Oh, eh, ngasi ya Silizolo, Ansiluzolo. prêtre. Balobi David Mangaya. David Mangaya. Ya Ya Fanny Tshisekedi. Ah, David Mangaya. Ansiluzolo, David Mangaya. Yebisa David Mangaya. Ah, Liteya Kanda azobela mabe. Ah, David Mangaya. Eh, ya Fanny Tshisekedi. Nakolia mokolo nini David Mangaya? Apesi mbota to na Oyebi Fanny Tshisekedi. Fanny Tshisekedi. Nayokaka kaka David Mangaya yango na sango. Omona ye na bokasi ya Ese Ansiluzolo. tokolia to tokolia Tokodame te? bitoko Ansiluzolo na bo ye moko prêtre nanu ya bacomédien tout na l'art. Ansiluzolo nazoyeba Ah, danger. Tata pambola ye Ansiluzolo. Ansiluzolo. Merci. Continue, Nazolelo continue. danger, Ansiluzolo, Continue, mutu na ngai. continue. Bon, sikoyo Liteya Ferre ayeba ya mie neti roi. Tomoni abeti concert et puis tomoni conférence de presse tala bacameraman on dirait concert ebele. Ouais. Et puis Ferre alali te mbala moko tosuki bo Afrique du Sud abendi trophée. Mais kaka koexplike bagaulois en un mot eza nini mpo na biso? Landa. D'abord napesa trouble po epesa kitoko na bana ya mokili mobimba. Po bango balingaka soki na ye na s'identifie na mipesa bakombo nyonso bango bayebeli ngai. Voilà. Mutakala na nkolo. Voilà. Un contre tous. Bon. Le pasteur Liteya Kanda. Kanda, voilà. Frappe na le, frappe na retour. Voilà. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka. Oyo na kopapolela yango mpenza bato biebie surtout na église. Bon. Nakobeta bato lolenge wana na papoli yo na nyati yo. Bon. Nakwesi yo okota to hôpital. Voilà. Ebale ekauki bambisi ya minene babimi. Ya ya bambiso ya nini Bambisi te? ya minene ya stade Ah, babimi bimi. bangolo babi Ah, babimi, babimi. voilà. Vimana soki ovimbana pasuka Pasuka soki soki opasuka opasuka. okosala Sala eloko eloko te. Oyo eza mboka na Oyo biso. eza mboka na biso. Bon, toleka wana ezalaka prière na yo oyebi ke nakangango. Soki ye moko moko atombola Fatshi Beto akangi biso te yo na Yo nani, yo nani, yo nani, yo za nani? yo nani? À part Fatshi Beto. Po makambo mpe papa Nani? azotala azosepela Ah, oh, bon, eh. ayebi ke bana Mama na fanatique na biso Ya liseki oyebaka te. te. Ndomi ngambi muchiluba bonumvanyi bana betu aya. Chana se, chana se. Eh ngaye. Lita ya boy bazole la danger. Chana se, chana se. Teleka, teleka, teleka. Merci mukwa tombolo. Nayebaka importance ya prison te. Okay. Na vie na ngai nayebaka importance ya prison te. Voilà. Et puis na vie prison ya mabe eza na mutu abomi na mutu ayibi. Voilà. Kanga biloko mabe. Prison ya mabe eza na mutu oyo abomi soit ayibi. Soit ayibi. Voilà. Mais oyo yabi eza nde. Prison ya koboma na prison ya koyiba ezalaka prison ya expérience te, eza prison ya etumbu. Okay. Obomaki oyibaki. Obomaki oyibaki. Voilà. Mais eza na ba prison mosusu oyo eza proclamé déjà epai ya Nzambe. Jésus-Christ aye na mokili. Ah, parce que tozobeta lisolo ya Jésus de nuance, tozosangisa yango na Jésus-Christ. Voilà. Po lisolo na bango mibale ezokokana. Eza ndenge moko. Soki otali mpe même na ba Soki mama. otali mpe même na ba mama. Mama Marie. Mama Marie ya Jésus de nuance na mama Marie ya Jésus Christ. Ndenge moko. Ndenge moko. Voilà. Oyo eza biblique. Oyo comme Eza lisolo ya Bible. grâce, eza don. Voilà. Pona mboka na biso Pona nanu. mboka na biso Congo. Et puis bato ya bongo na monde, banda Congo ebanda. Nanu bato loka ba Jésus de nuance bakomi mibale te. Oh. Azaka moko pe aza numéro 1. 1. Ba Gaulois, bolinga bolinga te, Jésus de nuance aza numéro 1. Ba Gaulois, bokita bomata mukwa tombolo. Jésus de nuance numéro 1. Prouver biso Na numéro prouver, 1 na na ye. prouver. Prouver. Tala. Oyambi mutu ya mayele. Bon, Eloko l'homme na le plus intelligent na YouTube. Eloko na sepeli po avocat Bon. na mosali ya Nzambe. Eh, kosambisa o. Yo otangi droit, nga natangi théologie. Bon, allez. C'est-à-dire droit na théologie basangani. Nani? Mayele ya nyama. Okolekela wapi yo? Ah, okoleka. Lidusu eza te. Prouver biso sikoyo. Soki ozoluka lidusu, kende pa Ah, brigade. makambo oyo, eh. Soki ozoluka lidusu, kende pa brigade. Akoti na lidusu. Eh. Na, na, Awa lidusu eza te. Et pas faire lidusu ezalaka te. Na bandaka kotala na musika. Naza koenvier ye. Mais bato bautilisaki nga mpona pusa na pembeni ya za te. Voilà. Kotala ye na musika, na bandaki kotala ye na attitude ya Bartimée. Bon. Landa. Très bien. Nazotala Jésus de nuance na attitude ya Bartimée. Mais esengaki mpo nazwa lobiko, esengeli naganga makasi. Makasi. Ah! Bartimée bato bampeshaki ye. Ok. Bampeshe nga naza Bartimée ya Osala YouTube. boye mwa micro. Je suis Bartimée Bartimée ya YouTube. Voilà. Je suis Bartimée ya YouTube. YouTube. Na minute oyo, nauti na musique ya ba pauvre. Oh. Nauti na musique ya ba pauvre. Po ba peso $5, faut ba silisa lo maloba ebele. Na minute po ba Jésus, ba Didier Chombo petit Jésus. Tozolia na ki? Na Na kimia. kimia. D'ailleurs, kutu mutu Et pa ya kaka. ba César Pasioti, Pasioti. ya ngolo boko ya Nzambe. Ah, maître États-Unis, ba Maître salutation na yo. États-Unis, peme na mokonzi. Deux fois te. Mutu akointercale aza te. Ba maître Mais baza wana bilanga makofi, maître Guy Maître bilanga Mais makofi. bilanga makofi. Et puis maître Guy. Maître Guy. Maître Fish. Maître Fish. Nazolela le DKV boyebi boloko bobonisa idéologie. Maître Zube boyebi ndenge topachaka. Lita ya kanda. Nazokende. Tokei papa Je na suis ngai. très intelligent. Naza na nga du. Oyamba bato. Mais Mais natala pe mission na yo. Moi bazoba pe baleka mingi. Ebele. Mutu ya mayele nde ye yo. Bon, voilà selon yo. Nalobi boye. C'est, Eza na ba prison historique, na ba prison non historique, na ba prison ya etumbu. Voilà. Jésus-Christ ayaki kokufela biso. Ok. Azwa prison ya etumbu te. Lolenge moko na Jésus de nuance le padre. Ayibi te, abomi te, akoti prison ya expérience ya vie. Abimaki na loyembo te. C'est que ake kozwela biso loyembo. Ezanga pazuria, Saint Thomas kokamwa te. Yebisa bagolwa basepela, ba Victor ba midiembika tampi. Donc, Abimi na musala te. Mama na musala. C'est-à-dire abimi na musala. Patrimoine ya Congo. Patrimoine ya Congo bato nyonso bayebi. Yo nani oboya ke Jésus, Jésus de nuance aza patrimoine te. Ah, ngai. Omoni biloko na oloba lelo. Epesanga peut-être lupango pa Jésus de nuance. Oza deya na deux mapango. D'ailleurs, Ezopesanga mituka. Minga Maluzi, Didier Chombo petit Jésus. Sololisa ye, sololisa lita ya kanda sepela. Costa couleur. Les multicouleurs, voilà, Les bata Barbara multicouleurs. Naturel. Patron de Limete ayebi. Patron de Limete, ntango naosilisa awa, bozoyoka sango mosusu. Nawumeli place ya pasi. Liteya tika boye. Donc nyokwami fort. Muta Likaso akanga mbongo nyonso, avimbisa na libumu. Moyen nga nalia eza te. Est ce que babanda opesa bino mbongo yango ya solo mpe? Ya ya malonga? Ya maloba kaka, ya maloba. Nasilisa to mpo oleki kuna, basiliselo maloba ebele. Zela, zela. Konyokola baninga boye. Zela, anyokoli biso makasi. Na santé no, ozalaki mpena na mwa santé no ya monene. Nakonda kutu, nabandi korécupérer pembe na Jésus de Nuance, le padre, moto ayambo. Te, olinga okufela biso kaka boye. Nasilisa. Moto ya mayele ya YouTube mpena boye, asila kaka boye. Colbert ya YouTube. Bato wana baméchant. Yango omoni keni mpe na santé ezala kaka ndenge moko. Landa. Nazolanda. Moyibi na prison asekwaka te. Moyibi na prison, sortie na ye, bayambaka ye te, mpo ayibi, ayokisi mboka mobimba pa pasi. Eyambeli oyo toyambaki le padre, mpo akendaki prison ya expérience ya lokumu ya mboka. Nayebisaki yo na émission euti koleka, motu akoti prison na motu akoti prison te baza mayele moko te. Ngai ozomona, nakota prison ya lipama nte kofele. Bango baza boye, soki okoti prison, bango bavandaka, balie, bameli champagne. Ngai mpe ekomela ngai. Bakangi yo. Luka Tresi Mbelenga, kopesa bafoto. Nga na prison, bango bavandi boye na mesa. Bazosepela. Bazosepela na mutu akangisi nga, na mutu nakendaki kosoutenir. Bazosepela na bango. Bazosepela na Bazomela na bango. Bango. Bazolia na bango, baza très à l'aise. Bamela bapimbo neti dio wana Nzambe. Omona, mboka oyo eza na bato ebele basepelaka na kokufa baninga. Si tomonaka yango kota Ferre. Ferre na prison. Aucun message ya soutien. Ok papa, aucun message ya soutien. Oke mosika, bazolia nde bazomela, bazosepela, awumela na bo na boloko, avanda kuna. Ngongo na ye wana ederangeaka biso, tosalaka mosala bien te soki aza libanda. Fo ye avanda kuna, biso toprofite. Jésus abimi, monotonie, oyoki yango te. Monotonie. Jésus nakobima. Yaka mama, monotonie. Jésus abimi, etie bango mal à l'aise. Bato bateka Yesu, ntango Yesu abimaki na kunda, bakomaki mpe mal à l'aise. Ntango Yesu asekwaki, bakomaki mpe mal à l'aise. C'est-à-dire mal à l'aise wana ekosalisa bino na likambo bokana ekosala te. Oyoki monotonie te? Monotonie, yaka, yaka, beta lisolo monotonie. Je suis très intelligent. Makambo nazoloba, mama na ngai, semaine eza ebele. So nazwi mutuka pa le padre te, loba likambo mosusu. Pesaka fongola. Ezanga pasuri ya Saint Thomas, kokamwa te. Yebisa bagolwa basepela, bavitar bamidiembika tampi. Lisolo monotonie nanu. Je suis liboma kati na YouTube. Monotonie, balobi monotonie. Yaka boye, lisolo monotonie yango eza ndeni ko? Landa, omoni oyo nyonso ezoleka, ekomama, eyebana mpe ekozala bongo. Jésus de Nuance aza descendance ya Jésus Christ de Nazareth. Ça, c'est vrai. Makambo nyonso ekomela Jésus Christ de Nazareth, yango ezokomela Jésus de Nuance. Monotonie nanu, monotonie. Bangunia oyo batekaka Jésus, bangunia oyo basalaki Jésus babaka ye, mokolo abimaka bayokaka mal à l'aise, basalaka monotonie. Oyo ozomona ezoleka boye na bomoto na Congo, yango mpe esalama na kati ya bi ya Bible. C'est la monotonie. C'est la monotonie. Jésus asekwaka te, asekwi. Monotonie ebandi. Mwana Nzambe soki asekwi, to mwana Nzambe soki abotami, eza na bilembo elakisaka ye asani abotami, eza na bilembo elakisaka ye asani asekwi. Kosekwa na kobotama, soki bilembo eza te, mwana toyebaki asekwi eza te. Ntango asekwi, Bible wo, Bible na mabo na maboko, bayebisi ye: yo mokolo Bible, topesi yo Bible, zonga na kati ya bi ya Bible. Omoni, Bible ekoki kosilisa bituma na Est. Ça, c'est vrai. Omoni, Bible ekoki kobloquer bato balukaki basani babloquer. Ah, babibloquer bango moko, babibloquer bango moko. Yaka, baza mibloquer bango moko. Oh, baza mibloquer bango moko te. Apesi ye Bible. Voilà. Apesi ye Bible. Apesi ye Bible. Après kopesa ye Bible, tala, Bible ebatelaka mariage. Ça, c'est vrai. Bible ebombaka mutu na bacondition nyo nyonso. Bato balingaki babloquer yo. Toyemba bayini nanga balukaka nini? Twi twi. Nasepelaka synthé wana, yango synthé wana elelaka twi twi. Nasepelaka, tala, omoni nga mokono okende nga, omoni nzembo wana soki azobeta, nayebaka te mayele wana azwa yango. Te, mayele azola na bainstrumental. Bayini nanga balukaka ni twi twi. Ferado Prince. Fera salani twi twi. Omoni, c'est-à-dire maloba ya mutu te. Ozoboma bango. Nazangaki mposa motema na ngai, nazangaki mposa motema na ngai, nazongi na mposa ya motema na ngai. Père spirituel ya bagolo. Nyonso oyo Ferre ayemba eza na kati ya liteya. Lelo tokoshite na biso avant, mpo eza mokolo ya fe ya feti. Disque d'or signifié par Maison Sonic, meilleur chanteur, meilleure voix, meilleure voix. Meilleure voix. Meilleure voix ezika te, voix cassé te. Eza bamusicien bazala na voix ezika. Eza na bamusicien baza na bavoix ezika, bavoix lourd, eza mpe na bamusicien ya bamonotonie. Mais wana sikoyo bapesi ye disque d'or ya meilleure voix, meilleur album, meilleur album, meilleure mélodie. Meilleure mélodie. Point barre. Point barre. Parce que album no eza meilleure mélodie, eza ma mélodie bien. Landa. Tuna bango nanu. Te, oyaki mpa na ngai, nga nde naloba. Loba na yo. Yo yokanga mingi. Naza koyoka yo mingi. Oyaki mpo na nga, nga nde. Tia, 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 loba, loba, natya na ata. Tiaka awa, omemela bagaulois, oyebisa bagaulois nyonso basepela. Nyonso eza awa. Nyonso eza awa. Tia na yo na tia. Ozomona ke makambo nazoloba beta biloko. Ezobalana, c'est-à-dire mutu wana libumu aya kocontredire. Voilà. Museleke te aya kocontredire, munoko supu aya kocontredire. Tala, bafoire. Tokobimiselo bana ya Jésus de Nuance, oyemba na bango munoko supu, mbebu ekoka ekokatana. Okomona pene na munoko supu no mbebo. Ozalaki ne même couleur, même couleur. Même couleur, bato mwindu tosutuka bo akoma pembe. Eloba Simo Kimbangu, bato mwindu. Bakoma bato pembe. Bato pembe. Bakoma bato mwindu. Ah, ngai. David Mangaya, yoka eloko oyo ya Fani Chis. Asekwi. Sikoyo bilembo ya kosekwa ezalaka na akei. Voilà. Bilembo ya kosekwa ezalaka na akei, ezalaka mpe na étonnement. Bato bazomituna: est-ce akoya to akoya te? Est-ce tokomona ye to tokomona ye te? Sikoyo eloko ezosala mpasi eza nini? Mpo esi basalaki feti, bamelaki na champagne, ye azonga lisusu te. Moma ye azongi, panique, monotonie eyaka te. Eye monotonie, lisolo ya monotonie ezoboma mboka, lisolo ya monotonie oyo liteya. Baimpere bayu bayuma, baimpere baza bayuma, bangoto bobo. Basengi pardon. Mitu ezosa te, papa. Mais moko asengi, mosusu aboyi. Te. Oyo asengaki nde soni. Oyo asengaki. Papa, olinga olinga te, moto abeti monotonie. Eza nini monotonie? Nga kutu mosala Nzambe nano nakɔta studio te, me na confirme eza monotonie. Ebongo bino bayembi, balobi première expression yango wana etikalaka lokola cachet to mpe signature. Oyo bango balobaki liboso eza monotonie, basenga pardon, basenga pardon te, te biso te, eza monotonie. Tondimi yango, eza monotonie. Nkolo moto azoloba. Bameme dédicace. Naloti mabe, batienga na prison, mais te, oleka te awa te. Fani Kisekedi. Te, te, awa te, awa, awa. David Mangaya. Te, awa, awa kutu makambo wana biso nde tokangaka totya. Mon colonel Tisekedi. Ya mama Denise Bet. Mama Denise Beto. Ya yebi ya des fois te, match eza bien kitoko. Kuna deja na Kingakati bazotala biso epa Olive Lembe Kabila, et puis na papa na biso, papa Joseph Kabila Rabanga. Toza bana mboka, bazotala mama ni mama. Papa, tozolobela makambo ya mboka, tofingi mutu te. Bango bazosepela nango. Bana Kingakati, tozolela bino danger, mais bango bazosepela nango. Liteya kanda sikoyo, talaka Ferre, bapesi disque d'or et puis eza nasilisa okatanga maloba. Te, pardon. Oza mwana moke. Liteya, nazalaki na na Mbujima, liteya nayebi na ngai. Yo mwana kini ko lelo ti lobi ngai naye kokuta bino na fe te, nazalaki na mboka na bandosala. Esengo na kozala nango nayebi te ndenge lolelelo na butu lelo, suka motema etelemaka na butu lelo, yaka nasopela yo mai, nasopela yo kiti. Lite. Liteya, liteya Golbert ya YouTube. Lelo nde lelo. Olingo olinga te, midiembika, moto ana somo na yo aza te. Esi toyembaki bavito. Bamidiembika. Esuki wana te. Aye, toyambi ye avec impact na idéologie. Na idéologie. Mbula ezalaka signification ya bénédiction mpe ya bana ya nza ya Nzambe. Mbula ebeti. Après mbula kobeta, mwana na Nzambe abotami, aza na bokonzi. Mandimi Jean Baptiste abatisa ye, atia ye loboko. Mwana Nzambe azala prophète, azala archipaque, azala niveau nini, ye akimelaka na ndako ya Nzambe. Obosani Jésus de nuance ayembaki eloko moko. Ayemba nini? Bakanisaki babloquer nga, nzoka bamibloquer bango moko. Nayebisa o lelo, motu akimi na bokoko, amibloquer vi na na ye ye mobimba, tina mobimba, génération. Tina génération. De génération à de génération à génération. Ça, c'est vrai. Et puis nazoyebisa yo, Beta ebima biloko. lokola naza motema mabe. Te, eza vérité. Nazomona Vérité, c'est la vérité. Nazomona nde liwa na ye ekomi pembeni. Natuni Nzambe, liwa oyo nazomona eza ya kosila ya miziki to eza pene ya kokufa ya solo? Alobi te, naza Nzambe, nakosilisa ye. Mokili emonaki ye asali nini, asili. Effectivement, tobandi komona yango. Tobandi komona déjà monotonie. Monotonie esimbi te. Esimbi te. Mawelisa isaka, mimonisaka. Tosuki kaka azwi trophée. Azwi yango ndenge nini? Cérémonie esalemi te, eli te. Tala sikoyo, napesa sikoyo bagaulois sikoyo Esengo. Bacomprendre. Balobi boye, azwi trophée te, azwi disque d'or signifié par maison maison de production ya monde entier, Sony. Sony Music. Sony Music a confirmé que meilleur chanteur, meilleur compositeur, meilleure meilleure mélodie, mélodie, meilleur meilleur album, album. Voilà. Dynastique. Bayo nyonso boyembaki na Dynastique, bonne chance mpona bino. Donc ndenge eza wana, moto boza nyonso aboyaki koya koyemba na Dynastique, bon, ana libabe eliteya. Libabe wana elandi ye mpe de génération à génération. Wana maloba mutei, wana eza maloba mutei. Donc soki oyebaki na Dynastie te, libabe elandi yo de génération en Na génération. clôturé. Mais Gaulois tokoclôturer bongo te. Teloba. Liteya, toyebi ke bapesaka moto trophée avec cérémonie, ndenge tomonaki Ferre bapesaki trophée, basali cérémonie. Bazoloba mpe na anglais. Na anglais epa Bazwi mondele. mpe champagne, batie wana. Avant Ferre akoma na Bazwi mpe page na ye. baverre avant koma na page na ye. Déjà bavidéo. Déjà bavidéo tozomona déjà. Baréclame Ferre. Tozomona déjà bafoto oyo ya petit cérémonie. Jésus azopublier. Makambo tu pepele. Mais oyo ya bamusicien mosusu, tokoyoka o aza meilleur musicien pour francophone, Kasi, bapesa trophée, mais cérémonie tomoni kobosana te. te, mboka oyo toza mpe na baartiste peintre ya makasi. Bakoki mpe kozwa mwa tableau. Mwa tableau, Bakomi. badécorer rapidement mpo bapia ye. Mpo bapesa motu. Cérémonie esalama. Cérémonie esalami te. Tokondima yango. C'est-à-dire oyo nyonso Ferre azosala na minute oyo eza clair, mutu Eza nyonso visible. azoconfirmer. Ate Afrique du Sud, mindele nde Et puis babengi ye. Babengi ye. Azwi avion 3 heures du matin mpo akende kozwa trophée. Ça va. Mais oyo tozomona musicien oyo neti kote ya bambwario, il paraît ke bazwi na bango soki yo soki trophée moko francophone, mais tomoni cérémonie te, papa. Te, wana biloko ya lokuta. Na Mama nkiona. Biloko ya lokuta, eza babiloko parmi babiloko bandeki kopesela biso mbongo mpo toya kokumisa yango. Ah. Oui. Ah bon, bino mpe bokumisa ye na Eza babiloko ya makambo lokuta fort. Papa, nde naza boye, Bon. bagaulois nde balimbisa nga, Ah. mpo naza mpe parmi bato nakumisi biloko ya lokuta trogo Oh. mingi. Ah, yo mpena okumisa. Nga nakumi, nazoyebisa Alata yo. pantalon moko ezanga motu na makolo boye. Nakumisi. Okomisi oyo azalaka kata soki boye. Nakumisi. Mutu to amoniki azalaka na libanzi. Nakomi kokumisa na mwasi oyo akabaka te. O na mwasi na ye liteya, tika boye. Te, bato nde bakomi kotinda nga kumisa ye. Siko nakumisi ye 100 fois, Oh. apesi eloko te. Ah, ata mwa ero te. Ana confirme ke akabaka te. Oh. Eh. Okumisa bango awa. Nakumisa yaya, lelo na regretter. Soki ezalaka Nzambe, mbele soko etele ya lola. Te, soki Nzambe mesi, nakende alola. Okumisa fort, alati boye, asombi boye. 5 ans nyonso nasali kuna na une semaine na bagaulois, na récupéré nyonso. Namoni mpena savoir santé bandi kosoka. Babengi nga na telefone, babi orater mpo to orater na mutuka pa bagaulois nyonso ezali. Oh, nde basali yo. Eh, Bamemaka bato te. yebisa Yo Costa moto basenga Couleur. mbongo. Basengo mbongo mpo okende mikili, oboya na yo. Naboya. Boyebisa Costa Couleur. Ere oyo. Yebisa Costa. Ata yo mona bangongo oyo. Yebisa Costa Couleur, mwana ye. Te, match ya bien. Yebisa Costa Couleur. Déjà baza ya kosepela. TV moko, bato ebele, lite ya kanda ya confirme. Omoni basecret na bimisi, eza basecret babomela yango bato. So botiki ngai, problème. Biso bagolo toza wana. Bosala. Biso bagolo toza, lite ya kanda aza mwana mboka, akoloba vérité te. Omoni kaka ntango na bande Bakende oboma Kagame. Ntango na bande bavérité, basopeli nga mbila. Te, bambila wana lisusu te, lisusu eza te. Il faut koloba vérité. Lokuta tokosami mpe mwa mingi. Aza moko ya bato babandi okosa bato na TV ke oza danger, osombi boye, akomisa ntina momino oyo ya ndako. Opesa ye nini? Bakomisi na ndako na États-Unis. Oh, nzoka lokuta. Ndako yango mpe tomoni te. Banda baloba akotaka te. Base du fleuve tomona wana. Te, ya ye te. Oh, abanda ofutela locataire. Tosilisa. Ya azalaka locataire. Toke feti te, bagolo bazosela biso, tosepela. Liteya, liteya. Bagolo bazosela biso. Kaba bafeti. Kaba na baplan. Oyebi ke bapesanga bombi na ye kobwaka na inde 3. Jésus de nuance akufa na bamusicien nyonso. Bapesanga bombe, nayebi te naoboma motu mpo na Alaka motema mabe. Bapesanga bombe, abi nga sikoyo na raisonne, Mark House akufa na bombe, nga na kobunga ndako wana mpe ya inde 3 ya icône ya misiki ya mboka, Lwambo Makia. Lobokela bato ba bajo ala motema mabe. Mika Malusi, tosisi émission. Lite ya kanda, nayebi Mika Malusi, tosisi émission. TV moko, bato ebele, nakanga lite ya kanda mpo bamona ye te, mpo bazokanela ye mikolo mabe. Mais faut azala na mapapo ya bagolwa, mpo aza ilombe. Il faut koloba bavérité. Omoni lelo, soki olobi vérité, bakomi koboma yo. Eloba kutu ve na nga Zakari Baba, parce que dans le temps de tromperie universelle, dire la vérité devient un acte révolutionnaire. Il dit que la vérité, akumisa, bopesa eloko te, akolia yo. Oza dendo wa sardine wa Thomson, bana ye bakolia yo. To na kolembola wana matako. Ata yo mo. Landa. Pesa badédicace kaka. Voilà, merci na maison Kitamsi, Pablo Kitambala. Merci na Yunishi Banze, la fleur du jour. Nazwa ye pa sele yo scram sele yo, alobaki oye toye. Soki oye na 100 émission, ngai na moko atombolo tokosala 150. Moko atombolo, soki obeti 100, biso tobeti 150. 2000 kutu. Soko 2000 kutu tokobetela yo. Mpo toza na biso. Merci na Yunishi Banze, la fleur du jour, boutique d'habillement. Yunishi Banze, la fleur du jour, boutique ya biloko ya kolia. Olingi olia mpe omela, luka Yunishi Banze, la fleur du jour, Banze full service. Toza déjà mikolo ya bafeti. Bagolwa oyo bovandaka na kati ya Belgique, soki bokomi na boutique Yunishi Banze, la fleur du jour, bokokuta ria na kati, MoneyGram na kati, Western na kati, Orange Money nyonso. Oza na facilité ya kotindela mutu oyo aza awa na Kinshasa calmement. Merci na Yunishi Banze, la fleur du jour, ndenge osunga biso. Maison Kitamsi, Pablo Kitambala. Ah, maison Kitamsi, mutu na mutu mpo aza na bamaison na ye. Bonzambe, me naza na bamaison na ngai. Pablo Kitambala, maison Kitamsi, Pablo Kitambala wana, frappe na le frappe na retour, c'est-à-dire mpo na bozwi na oyo ya mokili, luka maison Kitamsi, Pablo Kitambala. Tata pambola maison. Nabosani te Aimé Ponda, Dollar Boss. Dollar Boss. Omoni bato na opesa yo. Aimé Ponda, Dollar Boss. Soki olie te, eloba likambo mosusu. Ah, lete atika boye, ngai natiaka mosapi. Soki olie te, eloba likambo mosusu. Aimé Ponda, Dollar Boss. Aimé Ponda, Dollar Boss. Aimé Ponda, Dollar Boss, azoyoka yo. Tosepela kaka. Tosepela. Lasconi Munza alobaki. Lasconi Munza, tata pambola Lasconi Munza, tata pambola Kokodema. Kokodema. Aza mibale. Mika Malunzi. Mika Malunzi, tata pambola ye. Bango nde makambo. Bango nde makambo, azolamba biso wana nde libota. Oza na bato nini lisusu? Bato balobaki. Esi opesa nga Costa Couleur, merci. Costa, c'est bon. Naozela Costa. David Manga obwakaki. David Mangaya nabwakaki, tata pambola ye. Anse Luzolo. Anse Luzolo nabwakaki ye. Dardel Ngubu. Dardel Ngubu, tata pambola yo. Azokolanda yo. Naisha Muswahili, Naisha. Naisha Muswahili. Naisha Muswahili. Naisha Muswahili, tata pambola yo. Gene Bola, mokonzi ya BMV, azokotala yo. Gene Bola, mokonzi ya BMV, tata pambola yo. Depuis London. Napesa yo maître Patrick Mpiana. Patrick Mpiana, nazolelwa danger. Patrick Mpiana. Napesa yo Héritier Mpaka. Héritier Mpaka. 7500 giga. Kobosana bakolo mouvement te. Berado Prince azokotala yo. Berado Prince azokotala yo. Berado Prince des Amunda. Fondation Muchi, Trésor Muchi. Trésor Pembeli paza wana. Trésor Pembele, tata pambola yo. ADG Eric Mwamba, kwa mbongo ebele, ADG Eric Mwamba. Azotala biso. Agence de voyage omonaka na Kimbuta. Na Côté wana. na Na ba 11e Limete, rue. Limete, namonaka, Limete. Na Kauka. Ka, eza wana. Na Kitambo. Eza wana. Ba agence de voyage. Maître Bienvenu Faso bosani. Maître Bienvenu Faso. Tata pambola yo. Des fois kutu te. César Pasioti yango eloboko ya Nzambe. Aza na katango Tata bien, pambola yo. azongaki déjà. Alobi dans te aza déjà. Aza wa? Aza déjà po lobi tosololaki. Apesaki nga mbote alobi kita motema Ye biloko ya moto bien. mbongo. Ezali. Eh, ya moto mbongo soki alobi faut kotiaka na se. Shaki Musawa aza na Shaki Afrique du Sud. Musau tata pambola yo nabakiseli yo Didier ah, Shombo. Didier Shombo petit Jésus. Moto azosolola kitoko makasi lokola Didier Shombo namoni ye te. Oh. Lobi na circulaki makasi grâce à Didier Shombo petit Jésus. Ah. Yo yebi nga soki nazwi mwa eloko nakenda koinogire yango na mwa liboke te. Mbala moko okei. Mpo nalia eloko ya pilipili. Ya mwa bien, Mpo na po- santi ke Bagaulois baza. bagaulois bazali. Wana osololi. Te. Et puis ntango nakendaka ba Afrique du Sud babi toyambaka bien te mpo ozalaka gaulois te. Oh, ebongo Lor Mbabo LM Cosmétique. Lor Mbabo LM Cosmétique. Ye pena ata mère ou bien yo. Ah, Ye des fois. akosala ngai ye. Azwa déjà okuta Tata azoya. Pongolo. Nabosani te. Mohamed Moleka. Mohamed Le Moleka. seigneur de la ville. Le seigneur de la ville. Molongani ya Charity Moleka. Molongani ya Bango baza Charity kuna na Moleka. Jobu côté ya Yoville Yoville kuna. kuna. Babatelaka affaire. Ferre. Casque sereka bobatela Poisson. ferre. Ah, bango bazalaka kuna. Fabrice Ngitavu. Eh Fabrice Ngitavu. Parking ya bajogo. Jogo, eh. Bobatela ferre. Bango na ba bijou Bango ngulu. na bijou Ngulu. Ngulu. Bazalaka kuna. Bazalaka kuna. Bavandi na bango kuna. Ba Yannick Casque Ayenga sereka pe poison. depuis Bruxelles. Yannick Ayenga. Monnaie invisible. Monnaie invisible. Kasi na Yannick Niya te. Oh. Acteur ya film, acteur Tika ya boye. Oh, Rombox. Fort. Eh? Donc oza bien ba Edo Muzamba baza wana. Edo Muzamba baza wana. Osini Lumene azokotala yo. Ah, non. Kobosanaka bato ya mbongo te. Te okobosana bango mpona nini Bato te? neti ba Dudu Kamalandwa. Dudu Kamalonda. Mon vieux azokotala oyo ya pembe. Tata pambola yo Dudu Edgar Kamalanda mpe azolanda yo. Edgar Kamalandwa. Kamalonda. Le mannequin. Ye azalaka mwa taille mais mbongo HP danger. Redo moto azolaita nga na Turquie. Ah. Eh, et la Oh. griffe HP Redo. Bango na Jérémy Ndongala. Jérémy Ndongala. Oyebi ete. Très bien. Ndeko ya ba Freddy Ndongala. Ndeko ba Freddy Ndongala. Bato na yo. Mungu atombolo. Ah, omoni ke Vraiment. match ya bien. Merci beaucoup. Merci. Lelo eza feti. Lelo eza feti. Tokenda biso Ezanga pazuri ya Saint Thomas kokamwa te yebisa bagolwa basepela bafidèle bamijembika tampi.